Message oyo bato nyonso tu bazokomela nga message oyo, plus de 10 000 messages, baa na besoin bakopie tele WhatsApp ya mibali na bango, ya basi na bango, ya bacopain, bacopine na bango. Nazwi message oyo ata 100 000 fois: lakisa biso, parce que nasalaki video moko, ndeko mobali akopiaki, akopaki WhatsApp ya mwasi na ye, nde ayaki kodécouvrir bavérité. Alors bato nyonso bazokomela nga nalakisa bango ndenge alakisaki ngai. Vraiment, bandeko na nga, vraiment, vous êtes sérieux? Boza sérieux? Soki omoni koza na relation moko ozodouter, bima, tika. Donc bolingi ngai nalata baproblème na bino? Ngai naye kobeta masolo, nabetaka juste masolo batindelaka nga. Naye kocréer baproblème na bafoyer na bino te. Bino nyonso bozotunda nga eloko moko: lakisa biso nde tokopie batelefone, tokopie baWhatsApp, mpo ngai lelo nazwa problème mpona. Vraiment, ka ça signifie quoi? Omoni, but na nga na ye na réseau te mpona kocréer bato problème na ye te, mpona koswana, mpona kofinga, mpona Naye kobeta masolo na ngai, naye kosala basensibilisation na ngai, naye kosala baculture générale na nga. Nasimi nzela, nakei. Naye kocréer baproblème te na barelation na bino, na bacouple na bino. Je ne veux pas ça. Moto nyonso azokomela nga: lakisa nga, tala video, nakopia yo te, nakotikalaka kopesa yo te. Lelo ti lobi, ata ofuti nga mbongo, nakopesa yo te. Soki ozali sûr na mobali oyo abala yo te, oza sûr na mwasi oyo obala te, oza sûr na copine na yo te, copain na yo te, tika relation wana, divorce, bima, kende. Bakangi yo na makasi te. Me ngai Leticia, mama Fitiris, nazwa nalakisa yo. Ah! Bandeko na nga, nga na naposa problème te, nalingi problème te. Motu na moto ayebi eloko nia ya na réseau. Et puis na réseau na bafutaka kutu ngai te. Nde naza boye, bofutaka nga te, bafutaka nga te. Nazwa su problème nabakisa likolo ya bomoi na nga? Je ne veux pas, je refuse. Bozala naloba na lingala, naboyi. Moto nyonso akoyela nga bagere bamessage oyo: lakisa ngai, natanga mobali na nga, otoke porte mabe awa te. Pardon, nalingi problème na mibali na bino te, nalingi problème na basi na bino te, nalingi baproblème na vie na nga te. Nga naye kobeta masolo, point barre. Wana poso oespionner mobali no, kende kosala yango ailleurs, kotuna nga te. Naza professeur te ya kolakisa bino kosala oespionner mobali no. Pardon, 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 pardon. Soki oza à l'aise na relation na yo te, tika. Soki omoni ke moto na, tika.